Schéma mot de passe. Toza mpe ko déverrouiller ba téléphone. Toza mpe ko déverrouiller ba téléphone. Schéma mot de passe. Schéma mot de passe. Toza mpe ko déverrouiller ba téléphone. Toza mpe ko déverrouiller ba téléphone. Schéma mot de passe. Schéma mot de passe. Toza mpe ko déverrouiller ba téléphone. Toza pe ko deverrouiller ba telephone. Schéma mot de passe. Schéma mot de passe. Toza pe ko deverrouiller ba telephone. Toza pe ko deverrouiller ba telephone. Otala na bongolo ndenge etondaka nzela ebongwani mpe kaka kongo ah! Tellement omoni Congo boye, yo moni olobi nini ndenge omoni mai etondi boye? Tala. Ah, ndenge mai etondi boye regrettable. Tala, gouvernement ala mosala monene ya kosala. Mosala monene eza nini? Omona ndenge wana kiki na Kinshasa, ba carniveau tout eza bouché. Carniveau bouché, papa Fatshi. Tala biso ba carniveau. Sala ba sala ba carniveau. Sala ba carniveau minene. Oso sala ba carniveau minene, mai ekule mbala moko. Tozala bien. Na neti na boye praticable, ba place mosusu yango simple, mais moi olegrea te. Basala biso ba carniveau. Ville ya Kinshasa eloko esanga ba carniveau. Oh, oh Belge asala wana ebeba. Oh, ba carniveau belge ebeba. Po babenga ODV baya batire batire bafungola mabele na leta ata bokata lupangu ndambu wameya te me Kongo ezala. Yo olobi nini mpo na yango? Te, ngai nalobi mpo na boye Fatshi, eloko ngai naza kosenga babourgmestre ya bacommune mpo bazwa misala na bango. Mais botie bourgmestre ya sika te. Ya sika, mais mais yango tozo ye rappeler mpo misala eza makasi basala yango. Tala na victoire, longo azo na rond-point victoire. Besoin ba caniveau basala yango ya minene ya makasi. Po bourgmestre ya sika fo ayeba makambo oyo aza na mosala. Donc na victoire wana mai ti awa na makolo etondi awa. Antuka ezalaka te, ezalaka pardon, tosunga biso na makambo. Antuka nasengi mpena na pardon botosi bakonzi boyoka makambo oyo. Omoni Congo eloko ezozanga na Congo kutu te na ba mpona ville na biso Kinshasa. Ville na Kinshasa. Tomoni yo ozobeta kafe ya moto malili obie nini? Po tomonaka na poto nde babala ba kafe. Na yo tomoni ke kafe ya moto bozobisa nini nga malili bie nini? Malili mbula ezi biso awa moye tokima eza te, banzela eza te, mai etondi na baveni, baterase etondi mai. Donc moye biso totambola eza te. Totala kaka bakonzi ba aide biso mpenza ata na baterase apa bamai ekotaka soki te boye vraimen biso tokoka te.